tobondeli mpona ntina na lilonga tomati na libondeli ndeko na ngai bondela ndeko na ngai bondela po ete nzambe azali katikati na biso loba eloko moko mpona ntina na ntango oyo loba likambo moko mpona ntina na moma oyo ete motema na yo ezala mabele malamu motema na yo ezala mabele malamu wana liloba ekokwea katikati na mitema na biso ebotami nzambe alola naye kokumisa yo Éternel Dieu naye koeleve kombo na yo po ete yo ozali le Dieu formidable ozali nzambe oyo asala mokili ozali nzambe oyo asala biso bato na elilingi na ye na maloba na ye ozali nzambe ozali koyeba kopambola biso totiki ntango oyo na maboko na yo nzambe alola leka na komimonisa monisa makati na liloba oyo ata na ntango ya moke epesameli biso kolo mimonisa maloba oyo nzambe ezwa esika kati na bomoi na biso ezala oyo ekomema changement kati na biso ezala oyo ekopuse biso tokomprendre bonzambe na yo merci seigneur po tozali nzambe molimo mosana leka na kosunga ngai leka na kosunga modératrice tozala bomoko katikati na liloba oyo oyo ya yo te nzambe ezala mosika na biso na kombo na yesu masiya merci tata tokumisi yo toletoli monene na yo oyo tozali nzambe malamu na kombo na yesu kristo de nazareth wana tokondeli na esengo mpe na kondima mpe tolobi biso baso amen acclamons pour la gloire de Jésus acclamons pour la gloire de Jésus malanda olo azali na bomoi dans son palais tout s'écrit dans son palais tout s'écrit dans son palais tout s'écrit gloire acclamons encore pour Jésus Christ de Nazareth oyo alonga Golgotha eza na moko te amen tomandi esika tokutami na kombo na Yesu mpe tozwi babible na biso tozali mpenza kosalela ntango na biso Wir gehen nach der Zeit, denn wir haben die Ansage gehört. Dennoch sollen wir wissen, dass Gott der Herr ist. Und er wird uns seine Gnade erweisen. Diese Bedürfnisse werden erst zu Hause eintreten. Er ist gut. Amen. Amen. Der Herr möchte heute über eine bestimmte Sache reden. Er ist es gewohnt, jederzeit zu uns zu reden. Und deswegen lebt er in uns. Deswegen leitet er die Gemeinde. Mein Nächster, wenn du mit jemandem wandelst, dann solltest du diese Person kennenlernen. Wenn du mit jemandem in deinem Leben wandelst, dann solltest du dich bemühen, diese Person wahrzunehmen. Du solltest sie wirklich gut kennen. Amen. Amen. Denn es gibt auch andere Menschen, die mit anderen Menschen gewandelt sind. Sie kannten diese Person, aber sie kannten sie nicht gut genug. Heute möchte der Herr zu uns sprechen. Dann, wenn du mit jemandem wandelst, solltest du diese Person wirklich gut kennen. Wer ist diese Person? Was betreibt sie? Versuche ihre Wurzeln zu erkennen. Ist er Gott oder ist diese Person ein Mensch? Amen. Amen. Nehmen wir unsere Bibel und öffnen das Buch Matthäus. Unser heutiges Thema lautet, si vous suivez quelqu'un, wenn du jemanden verfolgst, il faut musst du ihn gut kennen. Wir enden nicht dabei, ihn einfach zu kennen. Denn du sollst ihn wirklich gut kennen. Il faut le connaître très bien. Auf Französisch heißt es, du musst ihn wirklich gut kennen. Amen. Wir öffnen unsere Bibel im Buch Matthäus, Kapitel 7, 17.
Na verset na biso 14. Vers 14. Kino na 21. Bis 21. Matthäus 17, Vers 14 bis 21. Ich lese im Namen Jesus. Und als sie zu dem Volk kamen, trat ein Mensch zu ihm und fiel ihm zu Füßen und sprach: Herr, erbarme dich über meinen Sohn, denn er ist mondsüchtig und hat schwer zu leiden. Er fällt oft ins Feuer und oft ins Wasser. Und ich habe ihn zu deinen Jüngern gebracht, und sie konnten ihm nicht helfen. Jesus aber antwortete und sprach: O du ungläubiges und verkehrtes Geschlecht, wie lange soll ich bei euch sein? Wie lange soll ich euch erdulden? Bringt ihn mir her. Und Jesus bedrohte ihn, und der böse Geist fuhr aus von ihm. Und der Knabe wurde gesund und zur selben Stunde. Da traten seine Jünger zu ihm, als sie allein waren, und fragten: Warum konnten wir ihn nicht austreiben? Er aber sprach zu ihnen: Wegen eures Kleinglaubens. Denn wahrlich, ich sage euch, wenn ihr Glauben habt wie ein Senfkorn, so könnt ihr sagen zu diesem Berge: Heb dich dorthin, so wird er sich heben, und euch wird nichts unmöglich sein. Amen. Amen. Natangi na lokota na français bien aimé. Bible lobi na biso ete na Matthieu 17 14 kino na 21. Lorsqu'il fit arriver près de la foule, un homme vint se jeter à genoux devant Jésus et dit: Seigneur, aie pitié de moi. Aie pitié de mon fils, qui est lunatique et malade. Il tombait souvent dans le feu et souvent dans l'eau. Je l'ai amené à tes disciples et ils n'ont pu les guérir. Jésus répondit: Race d'incrédules et perverse, jusqu'à quand serai-je avec vous? Jusqu'à quand vous supporterai-je? Amenez-les-moi ici. Jésus, menaçant les démons qui sortit du garçon, et celui-ci fut guéri à l'heure même. Alors les disciples s'approchèrent de Jésus et lui dirent en privé: Pourquoi n'avons-nous pas pu chasser ces démons? C'est à cause de votre petite foi, leur dit Jésus. En vérité, je vous le dis, si vous avez la foi comme un grain de moutarde, vous direz à ces montagnes: transporte-toi d'ici et là, et elle se transportera. Rien ne vous sera impossible. Mais cette sorte de démons ne sortent que par la prière et par le jeûne. Amen. Hein? Amen. Libota na Nzambe awa ezali likambo ya ngana. Volk Gottes, hier werden wir beide angesprochen. Awa ezali likambo ya ngana yo. Es ist eine Sache, die dich und mich betrifft. Ezali likambo ya bapakano te. Es ist keine Sache, die die Heiden betrifft. Ezali likambo ya batoyo bazali kotambola na Yesu Masiya de Nazareth. Es ist eine Angelegenheit, die die Menschen betrifft, die mit Jesus von Nazareth wandeln. Ezali likambo ya batoyo bazali komema kombo ya Yesu Masiya. Es betrifft diejenigen, die den Namen Jesus Messias mit sich tragen. Yesu Kristo azalaki na bayekoli na ye. Jesus Christus war mit seinen Jüngern. Lokola ngana yo bayekoli ya Yesu Kristo. So wie auch du und ich als Jünger von Jesus Christus. Tozali kotambola na Yesu Kristo. Wir wandeln mit Jesus Christus. Motuna na ngai. Meine Frage. Eske ngai na yo? Du und ich. Toyebi Yesu Masiya malamu. Kennen wir Jesus Messias wirklich gut? Toyebi Jesus Masiya malamu. Kennen wir Jesus Messias gut genug? Amen. Eh? Amen. Pote bayekoli bazalaki kotambola na ye. Denn die Jünger wandelten mit ihm. Bazalaki komona misala na Yesu Masiya de Nazareth. Sie sahen die Werke, die Jesus Messias von Nazareth Oyo azalaki kosala. die er bewirkte. Ler mususu bazalaki kaka kolanda star na bango pote bango pe bazwa lupemba ndenge mokili elandaka ba star na bango.
Sie folgten ihm deren Star, um auch den Ruhm zu erhalten, den er bekam. kasi bayebaki ye mpenza malamu te. Aber in Wirklichkeit kannten sie ihn gar nicht gut genug. Na kotambola na bango Als sie immer mit ihm wandelten, lolenge biblia ezali koloba na biso bien-aimé so wie die Bibel uns lehrt, ezalaki na tata moko gab es einen Knaben, ayaki liboso na nkolo yesu masiya einen Mann, er kam vor Jesus Messias akwei na makolo na nkolo yesu masiya und er fiel vor den Füßen von Jesus Messias, nakomi kitisa voller Demut, nakomi lela voller Tränen koyebisa na nkolo und sagte zu dem Herrn, o mokonzi O König, yokela mwana na ngai mawa hab Erbarmen mit meinem Sohn. azali kotungisama na maladi Er hat eine Krankheit. ntango mosusu akweyaka na moto Manchmal fällt er ins Feuer ntango mosusu akweyaka na mai und manchmal fällt er ins Wasser. mwana azalaki kotungisama na maladi ya ndeke Dieses, oyo tobengi epilepsi dieses Kind hatte Epilepsie. etungisaki libota ya tata oyo makasi koleka Es hatte diese Familie wirklich sehr besorgt. po ete tata oyo akomaki na suka Dieser Mann war wirklich am Ende seiner Kräfte. amonaki baminganga Er fand keinen Ausweg. amonaki baespecialiste Er hatte schon verschiedene Möglichkeiten gesucht, bakokaki kopesa ye solution te aber er hatte nie Lösung erhalten na maladi ya mwana na ye für die Krankheit seines Sohnes. amonaki mpe bayekoli Er war auch bei den Jüngern, bakokaki kopesa ye solution te doch auch sie konnten ihm nicht mpo na die ntina na Lösung geben, lobiko ya mwana na ye um seinen Sohn zu heilen. ayaki epai na nkolo yesu kristo Also ging er zu Jesus Christus asalaki to alobi mbala oyo kaka mokonzi na bango und er sagte, dieses Mal geht er nur zum König. mbala oyo nakokutana kaka na moto oyo balandaka Dieses Mal werde ich den antreffen, den alle folgen. ye nde nakomema likambo ya mwana na ngai Zu ihm werde ich mit meinem Problem meines Kindes hingehen. yo omemaka likambo ya mwana na yo epai ya nani Zu wem bringst du das Problem deines Kindes hin? liboza na nzambe aleluya yo omemaka likambo na yo to ya mwana na yo epai ya nani Zu wem bringst du dein Problem oder das Problem deines Kindes hin? yo moko oyebi Du selber weißt es. kasi moto oyo Aber diese Person alobaki nakomema likambo ya mwana na ngai sagt, ich werde das Problem meines Kindes epai ya moto oyo balandaka zu demjenigen bringen, den allen folgen. naza siri ye nde moto akopesa ngai solution na likambo oyo Und ich bin sicher, dass es derjenige ist, der mir die Lösung für dieses Problem geben wird. akendaki epai na yesu masiya Und er ging zu Jesus Messias. akendaki na lolenge Er ging. po ete ayebaki ete moto oyo ayokelaka bato mawa Denn er wusste, dass es die Person war, die Mitleid oder esengelinga Erbarmen- mpe natalisa mawa na ngai Und deshalb sollte ich ihm auch mein Problem zeigen. akendaki kobwaka na makolo na yesu kristo Und er ging und warf sich vor die Füßen des Herrn. alelaki mpo na ntina na mwana na ye Er weinte aufgrund seines Sohnes. namemaki epai ya basali na yo Ich hatte sie zu deinen Jüngern gebracht. babikisi ye te Ich hatte ihn zu deinen Jüngern gebracht, doch sie haben azali ihn nicht kotungisama geheilt. mingi mwana oyo Er ist sehr beunruhigt, dieses Kind. akweyaka na moto Manchmal fällt er ins Feuer akweyaka na mai und manchmal fällt er ins Wasser. yokela mwana na ngai mawa Hab Erbarmen mit meinem Kind. oh libota na nzambe aleluya maloba oyo etungisaki nkolo yesu masiya Diese Worte haben Jesus Messias wirklich sehr berührt. maloba oyo esimbaki mokonzi Sie haben den König berührt. yo olobaka maloba nini epai na yesu Mit welchen Worten po oder abikisa welche yo Wörter topapesa sagst yo du solution na zu baproblème na yo Jesus, damit er dich heilt oder dir die Lösung für deine Probleme gibt? okendaka lolenge nini Wie gehst du zu Jesus? tala sekre na likambo Schau, das ist das Geheimnis der Sache. moto oyo akendaki na komibwaka Diese Person ist akendaki na gegangen komikitisa und hat sich hingeworfen. na und ist se na mit makolo na Demut yesu gegangen. kristo Er hat sich hingeworfen vor den Füßen von Jesus Messias, kati na kolela voller Weinen. atalisi parcours na ye Und er hatte seine atalisi nzela oyo asali Er hatte ihm seine Vergangenheit schon berichtet. ezali komona ete awuti mosika na maladi na mwana na ye Und es zeigte, dass er wirklich von weit her kommt mit seinem Sohn. ntango yesu ayokaki maloba oyo Als Jesus diese Worte hörte, atalaki nano bayekoli schaute er auf seine Jünger alobi na bango bato na mitema mabe und er sagte zu ihnen, bösartige Menschen. abengi bango bayekoli na ye alobi na bango bato mabe Er sagte, du verkehrtes Geschlecht. ngai na français balobi ete race d'incrédule
et perverse. Ungläubiges und verkehrtes Geschlecht. Na lingala balobi ete moto mabe Ein schlechter Mensch. yo disciple na Nzambe. Du als Jünger, Po ete Herr, okoki likambo te nkolo na yo alobi ete ozali moto mabe. weil du etwas nicht geschafft hast, hat Jesus zu dir gesagt, dass du ein schlechter Mensch bist. Ezali kolakisa ete yo oyebi nkolo na yo te. Dies zeigt nämlich, dass du deinen Herrn nicht gut genug Tokoki kennst. kobongisa mwa moke ezali kolakisa ete yo oyebi nkolo na yo kasi yo oyebi ye malamu mpenza te. Oder ich korrigiere, du kennst deinen Herrn, aber du kennst ihn nicht gut genug. Amen. Amen. Nkolo alobi boyela ngai ye. Der Herr sagte, bringt ihn zu mir. Biblia elobi ete bayebi ye Yesu Masiya. Sie brachten ihn Jesus Messias. Baye mwana na mwana wana epai na Yesu Sie Kristo. brachten den Jungen zu Jesus Christus. Balobi ete Und sie sagten, nkolo Yesu Masiya Herr Jesus Messias azwaki autorité. nahm die Autorität. Nkolo Yesu Masiya azwaki autorité Der Herr Jesus Messias nahm die Autorität liboso na milimo gegenüber diesen Geistern, oyo ezalaki kotungisa mwana wana die diesen Jungen bekümmerten. mpe milimo etosaki. Und diese Geister, sie gehorchten. Biblia na nga maloba na Nzambe elobi na ngai. Die Bibel, das Wort Gottes sagt, Biblia na yo maloba na Nzambe elobi na yo. das Wort Gottes sagt zu dir, À l'instant même in demselben Moment, zur ezalaki selben na ndako Stunde, te, es war nicht zu Hause, ezalaki kaka na esika wana. es war genau an diesem Ort, Na liboso na Yesu Kristo vor Jesus Christus, ntango azwaki autorité als er die Autorität nahm, liboso na mitindo wana gegenüber diesen Geistern, liboso na milimo wana gegenüber diesen Geistern, mpe mwana wana azwaki lobiko kati na bomoi na so ye. wurde dieses Kind geheilt und erhielt Tobete Jesu die Christus Heilung in maboko seinem na Yesu Leben. Kristo. Klatschen wir für den Oyo Herrn. ezali likambo na bonzambe, Das ist etwas oyo Göttliches. ezali na likambo na bokonzi, Es ist etwas oyo nga na yo Göttliches. tolandaka. Das war denjenigen, den du und ich verfolgen. Azali Nzambe na bomoi. Er ist der lebendige Gott. Biblia elobi na ngai na yo. Die Bibel sagt zu dir und zu Mokonzi mir, abengi bango race d'incrédule der et König perverse. nannte sie ungläubiges und verkehrtes Jusqu'à Geschlecht. quand nakoyeba kozala na bino, je serai avec vous. Wie lange soll ich denn noch bei euch sein? Jusqu'à quand vous supporterai-je nakoyeba komema bino. Wie lange soll ich euch denn noch gedulden? Amenez-les-moi Bringt ici. ihn mir her. Jésus menaça. Und Jesus bedrohte ihn. Ngai na Biblia na nga balobi ete Yesu apameli, amenace. In Nayebi te epai na yo soki bakomi aberse, me epai na nga balobi ete Jésus menaça les démons. meiner Bibel steht geschrieben, Jesus bedrohte den Dämonen. Amen. Hein? Amen. Qui sortit du garçon et celui-ci fit guérir à l'heure même. Er bedrohte den Geistern, die dann aus ihm ausfuhren, und der Knabe wurde zu derselben Stunde geheilt. Nzambe alola Der Herr des asengi Himmels, mwana boyela ngai mwana oyo. er bat darum, dass sie ihm dieses Kind zu ihm bringen. Ye moto na compassion, moto na motema na mawa. Er, der ein barmherziges Herz hat, Azwaki autorité likolo na milimo. er nahm die Autorität gegenüber diesen Geistern. Pe milimo wana etikaki mwana wana. Und diese Geister haben dieses Kind verlassen. Pe mwana wana azwaki lobiko kaka na esika wana. Und dieses Kind wurde zur selben Stunde an demselben Ort geheilt. Amen. Eh? Amen. Ezali likambo na Yesu Masiya na bayekoli na ye. Es ist eine Sache, die Jesus Messias und seine Jünger betrifft. Ezali pe likambo ya ngai na yo na Yesu Masiya. Genauso ist es eine Sache zwischen dir Biso und pe tozali mir kolanda Yesu und Jesus Kristo. Messias. Denn wir auch folgen Jesus Christus. Tozali kotambola na nzela na Yesu Kristo. Wir wandeln auf dem Weg mit Jesus Christus. Soki Yesu abengaki bayekoli, ba Jean, ba Pierre, abengaki bango bato ya mitema mabe. Wenn Jesus Christus Johannes und Petrus, seine Jünger, als verkehrte Geschlechter bezeichnet hat, Bongo nga na yo akobenga biso banani. wie wird er dich und mich denn dann benennen? Réponse na motema na yo. Die Antwort Akobenga liegt yo in moto deinem malamu Herzen. to moto mabe. Wird er dich als jemand Gutes bezeichnen oder als eine Person, die schlecht ist? Po ete yo moko oyebi lolenge opusanaka epai na Denn Nzambe. du selber weißt, wie du dich dem Herrn annäherst. Yo moko oyebi lolenge oyo oyebi Nzambe na yo. Du selber weißt, wie gut genug du deinen Herrn kennst. Soki oyebi ye kaka malamu, Wenn du ihn einfach nur kennst, gloire à Dieu. dann sei dem Herrn Lob. Soki oyebi ye malamu koleka, Aber wenn du ihn wirklich gut eza genug malamu kennst, mpe koleka. ist es wirklich auch noch besser. Amen. Eh? Amen.
bandeko na komedite makomi oyo Ich werde diese Sache meditieren. nazali kososola ete bayekoli bayebaki te ke batambolaka na lobiko. Und ich habe verstanden, dass die Jünger nicht wussten, dass sie mit der Heilung wandeln. Oyo ndenge makomi ezali kososolisa ngai. Das ist das, was ich aus dem Wort entnehme. Po soki bayebaki ete oyo totambolaka na ye lobiko, Denn wenn sie gewusst hätten, die Person, mit der wir wandeln, sie ist die Heilung, soki maladi eye to mpe moto maladi aye liboso na bango, sodass, wenn die Krankheit bei ihnen ist, Yesu Kristo azala te, ob Jesus Christus da ist oder nicht da ist, moto wana akozwa lobiko. wird diese Person geheilt. Po ete bayebi ete bayebaki lobiko. Denn sie wissen oder sie hätten ja gewusst, dass sie die Heilung kennen. Lobiko ezalaki Yesu Masiya moto bazalaki kotambola na Denn die ye. Heilung ist ja Jesus Messias gewesen, die Person, mit der sie gewandelt sind. Kaka na kombo na Yesu Kristo nde bato bazali kobika. Allein durch den Namen Jesus Christus werden die Menschen geheilt. Tondimela tata, tondimela pe Yesu Masiya. Glauben wir an den Vater und glauben wir auch an Jesus Messias. Bokonzi na Nzambe ezali na nzela na Yesu Kristo. Das Reich Gottes, da treten wir nur hinein durch Jesus Christus. Ezali na eloko moko te epesameli biso sans Seigneur Jésus Christ. Es gibt nichts auf dieser Welt, das uns gegeben wird, ohne Jesus Christus. Bien-aimé lelo ngala yo tozali kozwa malakisi oyo toleka na koyeba Yesu Kristo malamu soki toyebaki ye malamu te. Heute werden wir darüber gelehrt, dass wir Jesus Christus besser kennenlernen, wenn wir ihn bis hierhin noch nicht gut genug gekannt haben. Soki toyebaki ye malamu, gloire à Dieu, tokontinue koyeba ye malamu. Wenn wir ihn gut gekannt haben, sei dem Herrn Lob, dann sollen wir weiterhin ihn gut kennen. Bien-aimé toyeba ete Yesu Kristo azali Nzambe. Wir sollen wissen, dass Jesus Christus Gott ist. Yesu Kristo azali Nzambe. Jesus Christus ist Gott. Po te ye nde azali solution ya mikumba na biso ya baproblème na biso. Und er ist die Lösung unserer Probleme und unserer Lasten. Na baproblème na biso kaka Yesu Kristo. In unserem Problem ist nur Jesus Christus die Lösung. Ndeko na ngai ndenge nini ete na conviction na yo okoyeba ete Yesu Kristo azali Nzambe. Wie wirst du in deiner Überzeugung wissen können, dass Jesus Christus Gott ist? Ndenge nini ete na conviction na yo okoyeba ete Yesu Kristo malamu koleka. Wie wirst du verstehen können, wie wirst du Jesus Christus besser kennen? Bien-aimé ya liboso fozala moto oyo otangaka maloba na Nzambe. Das allererste ist, dass du jemand sein musst, der das Wort Gottes liest. Libota na Nzambe, alleluya. Amen. Fozala moto oyo otangaka maloba na Nzambe régulièrement. Du musst eine Person sein, die das Wort Gottes regelmäßig liest. Po ete Yesu azali liloba. Denn Jesus ist das Wort. Tokoyeba ye kaka na nzela na makomi na ye. Besser kennenlernen werden wir ihn nur durch sein Wort. Nini oyo biso tosengeli tosala po ete tozala balongi. Und was müssen wir tun, damit wir Sieger sind? Na komedite liloba na Nzambe régulièrement. Durch das regelmäßige Lesen des Wortes Tokozwa connaissance ya Nzambe katikati na biso. werden wir den Herrn besser kennen. Amen. Eh? Amen. Bandeko na nkolo po ete tokoka koyeba lisusu Nzambe po ya mibale fo tozala bato na kobondela régulièrement. Der zweite Punkt, damit wir den Herrn besser kennenlernen können, ist, dass wir regelmäßig beten müssen. Fo tozala bato na kobondela, bato na mabondeli. Wir müssen Menschen des Gebetes sein. Kobondela na biso fo ezala confort na maloba na Nzambe. Das Wort Gottes, unser Gebet muss dem arbeiten. Moyen posa na ye ekokisama eza te. Leider konnte sie ihr Bedürfnis nicht erfüllen. Esengaki na ye akende sikoyo epai ya mokonzi na bakonzi. Und deshalb musste sie zu dem König, Oyo akambaka paster na ye. derjenige, Oyo der ihren atambwisaka Pastor leitet, basali na ye. derjenige, der ihre Diener Gottes leitet. Mpe akendaki epai na Nzambe. Und sie ging zu dem Lelo Herrn. tozali koyoka témoignage katikati na oyo. Und heute hören wir an diesem Ort ihr Zeugnis. Bien-aimé nazali kosenga na nga na yo. Meine Lieben, ich bitte dich, Toyeba Nzambe, toyeba Yesu Kristo malamu. Jesus Christus besser kennenzulernen. Tozala bato oyo ya koyeba komedite parole ya Nzambe régulièrement. Lasst uns diejenigen sein, die regelmäßig das Wort Gottes lesen. Tozwa bato oyo ya kozwa bolingo ya koyeba kobondela bien-aimé. Und lasst uns diejenigen sein, die die Liebe haben zu beten.
kobondela ekoma mpe mwa eteni na biso ya bilei bien-aimé. Das Gebet soll auch eine Mahlzeit werden. Ekosunga bomoi na biso, Es wird uns im Leben helfen ekokangola biso. und es wird uns heilen. Kasi Biblia elobi ete eza na badimension mosusu ezali kosenga mpe okende mpe na badimension mosusu. Die Bibel sagt, es gibt verschiedene Dimensionen und es benötigt, dass du auch diese Dimension erreichst. Biblia elobi ete nkola alobi ntango asili kosala mosala oyo mwana oyo akangolami, Die Bibel sagt, nachdem Jesus das tat, wurde dieses Kind geheilt. bayekoli bamituni Und die Jünger fragten sich, ndenge nini biso tokoki likambo te? warum konnten wir es nicht tun? Pourquoi ye kaka moto akoki yango? Warum konnte nur er es tun? Sengeli mpe toyeba sekre na ye. Wir müssen auch sein Geheimnis erfahren. Kaka na pembeni Sie waren neben ihm. babenda bakei na pembeni elongo na nkolo, Sie gingen mit dem Herrn an einem Ort batuni nzambe alola, und fragten ihn. batuni yesu basiya, Sie fragten Jesus, Messias, mokonzi König, ndenge nini biso toeshuaki na likambo oyo? wie kann es sein, dass wir in dieser Sache gescheitert sind? Ndenge nini biso toeshue na likambo oyo? Wie kann es sein, dass Oh, wir ich in wollte dieser nicht Sache am Ohr. gescheitert sind? Ayebisi bango Und er gab ihnen die Antwort, bandeko na kotanga makomi oyo, donc ezali komonisa ete bademo mpe baza na baniveau na yango. das heißt, dass die Dämonen auch verschiedene Dimensionen haben. Po ete lokola mpe bango bazalaka na arme na bango, donc na niveau na bango mpe kuna bagradi mpe ezali, eza na bademo ya niveau ya likolo mpe na bademo ya niveau ya se. Die Dämonen haben auch eigene Gräder. Yesu alobi na ngai na yo bien-aimé, Jesus sagt zu dir und zu mir, ezali na milimo mosusu es gibt manche Geister, ebimaka kaka na nzela na kobondela mpe na kokila. Amen. sie fliehen nur durch das Gebet und durch das Fasten. Po ete tokoka koyeba nzambe bien-aimé malamu koleka Damit wir den Herrn besser kennenlernen, oyo ezali mpo na biso ya mine toyeba ya misato, tozala bato oyo ya koyeba kobondela mpe kokilaka régulièrement. lautet der dritte Punkt, dass wir beten und fasten, aber regelmäßig. Tokomona ete nzambe akozala oyo akoyeba komonisa bakatikati na biso. Und dann werden wir sehen, dass der Herr sich in unserem Leben offenbaren wird. Po ya mine tozala bato oyo tokozala mpe bato ya koyeba kozwaka bandoto. Und der vierte Punkt ist, dass wir die Menschen sind, die Träume empfangen. Na nzela na bandoto tozali mpe kokoka koyeba volonté na nzambe katikati na bomoi na biso. Durch das Empfangen von Träumen werden wir verstehen, was der Herr für unser Leben möchte. Bien-aimé, soki ozwaka bandoto te ezali mpenza malamu mingi te kati na bomoi na yo. Wenn du gar keine Träume in deinem Leben empfängst, dann ist es nicht gut für dein Leben. Seke ezali na eloko moko ya bandoto mpa na yo ezali ya kokangama. Dann gibt es etwas, das bei dir in deinen Träumen blockiert ist. Soki ozali katikati na oyo esika bien-aimé ntango ozali ozongi na ndako banda koluka elongi na nzambe. Wenn du an diesem Ort bist und es dich betrifft, dann wenn du zu Hause bist, bete darum. Senga epai na nzambe Bitte darum bei Gott, afongola likambo ya bandoto katikati na yo. dass er dir die Gabe der Träume zu empfangen öffnet. Ozala moto oyo ya koyeba kozwaka bandoto. Damit du eine Person bist, die Träume empfängt. Na nzela na bandoto nzambe azali korevele biso, eza na bato mosusu bansenya bango na nzela na revelation. Durch Träume offenbart der Herr viele Dinge. Es gibt viele Menschen, die durch Träume bestimmte Dinge offenbart bekommen haben. Bayekoli Yesu Kristo na revelation, Bitte? bayekoli Yesu Masiya kati na bandoto. Den Herrn haben sie besser kennengelernt durch Offenbarungen in Träumen. Libota na nzambe, haleluya. Amen. Yesu Kristo azali nzambe. Jesus Christus ist Gott. Tozala bato oyo ya koyeba kobondela mpe na koyeba na kokila. Lasst uns die Menschen sein, die wissen zu beten und zu fasten. Tozala basali oyo ya kozala teke likambo ye yoloba ete bobozonga nanu boya après 3 jours pona bondela na kila après boya ete nayeba kobondela pona likambo wana. Lasst uns nicht die Menschen sein, die Menschen abweisen und sagen, kommt noch mal in 3 Tagen, ich muss mich zu nichts vorbereiten, fasten und beten, dann könnt ihr wiederkommen und dann werde ich für euch beten. Tozala bato ya kobondela mpe kokila régulièrement.
Lasst uns diejenigen sein, die zuvor regelmäßig beten und fasten. ezala bomoi na biso ya bana na Nzambe. Es soll ein Teil unseres Lebens sein als Kinder Gottes. Po ete tozali bayekoli na nkolo, Denn wir sind Jünger des Herrn. tozali baserviteur de Dieu. Wir sind Diener des Herrn. Ezala yo moto ozali kotanga Bible, Egal, ob du die Person bist, die die Bibel liest. ezala yo moto oyembaka, Egal, ob du die Person bist, ezala yo die moto osalaka na protocole, Egal, ob du die Person bist, ezala moto azali kobongisa Protokollarbeit. misiki, Egal, ob du die Person bist, te moto mpe moto azali na ngambo ya bavideo, oder ob du im Bereich der Videoarbeit, na bateyi, auch die na Prediger, bakumbi programme, auch die Programmführer na bato na kokomba, und auch die, na baoyo basukulaka die den toilette. Ordnungsdienst machen, Biso nyonso tozali basali na Nzambe. wir alle sind Diener des Herrn. Po tozali kosala kati na ema na Nzambe. Denn wir arbeiten im Haus des Herrn. Tozala oyo tokoluka koyeba Yesu Kristo malamu. Seien wir diejenigen, die Jesus Christus gut genug kennen, Po te tozwa échec te ntango ekoyela biso. damit wir nicht scheitern, wenn etwas auf uns zukommt. Koloba te ko nga nazali mwana mwaye nabondeleza te zela ntango tata koya. Likambo wana epesameli yo na kombo na Yesu. Sage nicht als Ausrede, ich bin ein Kind, ich warte auf den Vater, dass er betet. Po ete tozali baoyo tolakisami Denn die Gabe ist auch dir gegeben und wir sind diejenigen, die gelehrt worden sind. ete na kombo na Yesu Kristo ezali kopesamela biso. Das heißt, im Namen Jesus Christus ist es uns allen gegeben. Tokoyeba kozwa babible na biso nomokanda na psaume 37. Öffnen wir unsere Bibel, Psalm 37. Toke mbangu totanga verse oyo tosilisa. Lesen wir zum Abschluss schnell noch diesen Vers. Tozwi na verset 4, psaume chapitre 37, na verset Psalm 4. Kapitel 37, Vers 4. Ich lese im Namen Jesus. Tobandi na 3. Psalm 37, 3 und 4. Ich lese im Namen Jesus. Amen. Hoffe auf den Herrn und tu Gutes. Bleibe im Lande und nähre dich redlich. Habe deine Lust am Herrn, der wird dir geben, was dein Herz sich wünscht. Amen. 4. Hab ich. Ok. Natangi na kombo na Yesu Kristo. Amen. Confie-toi à l'Éternel et pratiquez les biens. Demeurez dans le pays et prends la fidélité pour pâture. Fais de l'Éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire. Amen. Hein? Amen. Pona suka tosala nzambe délice na biso. Amen. Tosala nzambe délice na biso. Délice ezali eloko oyo balingaka mingi koleka. Tosala nzambe délice na biso bien aimé. Was ist denn? Tanga na makomi na suka wana na bona éviter na chapitre fier. Na verset fier. Pa yo tangi kaka wana na 37 na verset fier na suka. Okay. Otangi ko koyeba délice. Tosala nzambe na biso délice. Tun wir dem Herrn das, was unser Herz begehrt. Wana tokopesa makambo na biso nyonso epai na ye ye akoyeba kokokisa baposa na biso. Denn dann, wenn wir mit unseren Anliegen zu dem Herrn gehen, wird er unsere Wünsche erfüllen. Olobi yaya. Finde ich auch nicht. Delis, finde ich auch nicht. Na fie pa na nga vorte ya suka pa na yo elobi nini vorte ya suka na fie. Glück. Bon, donc clique yango yango wana yango ah eza délice. Balobi ete fait de l'Éternel tes délices. Tanga na partie le sala nzambe na yo délice. Erfülle. Ah, Erfülle. tu deinem Herrn, was dein Herz wünscht oder was dein Herz sich erfüllt. Ja. Ya sala nzambe na yo délice. Tu für den Herrn das, was dein Herz erfüllt. Et il te donnera ce que ton cœur désire. Und er wird dir das geben, was dein Herz verdient. Ya kopesa yo oyo motema na yo ezali nango bosenga. Und er wird dir das geben, was dein Herz sich wünscht. Donc ezali koloba na biso ete soki osali nzambe désir et délice na yo te Das yeba heißt, kopesa yo te eloko oyo oza nango bosenga.
Das heißt, wenn du für deinen Herrn nicht das tust, was ihn erfüllt oder dich erfüllt, dann wird er dir nicht nach deinem Wunsch geben. Po te yokoka kozwa yango, Damit du es erhalten kannst, Nzambe fa azala delisi na yo. musst du den Herrn erfüllen. Libota na Nzambe, haleluya. Amen. Tosala Nzambe na biso delisi bandeko na nkolo. Erfüllen wir den Herrn, so wie er es gerne von uns möchte. Po te tokoka kozwa oyo tozali nango kosenga. Damit wir das erhalten, was wir benötigen. Nzambe azali moto oyo fo tolinga mingi. Der Herr ist derjenige, den wir Koleka sehr biloko lieben. nyonso awa na mokili. Mehr als alles andere hier auf dieser Fo Erde. nalinga Nzambe koleka mwasi na ngai. Ich muss den Fo Herrn nalinga mehr Nzambe lieben koleka als ngai meine Frau. moko. Ich muss den Herrn mehr lieben als mich selbst. Amen. Amen. Ntango na kosenga Nzambe oyo naza nango kosenga, Dann, wenn ich den Herrn darum bitte, was ich benötige, Nzambe akoyeba kopesaka. dann wird er es mir geben. Yango ezosenga na biso toyeba Nzambe malamu. Und deswegen sollten wir den Herrn gut kennen. Koyeba Nzambe ezali na lolenge ebele. Den Herrn zu kennen kann man auf verschiedenen Arten und Po ete Weisen. Bible elobi ete esengeli tozala bato oyo tokoyeba kolakisama na nzela na baenseignement. Denn die Bibel sagt, wir sollen Menschen sein, die immer wieder gelehrt werden. Koyeba Nzambe ezali ata na nzela na baseminaire, Auch durch Seminare, na nzela na baretraite. durch Fasten. Ezali baprivilege mingi epesameli biso kati na mokili na se na ntango na mangomba mpo na kokoka koyeba Nzambe, mpo na kokolisa kondima na biso. Wir haben verschiedene Privilegien, um den Herrn besser kennenzulernen, damit unser Glaube weiter wächst. Na nzela na koyeba kozala enseigné, Dadurch, dass wir gelehrt werden, na nzela na koyeba koparticipe na baseminaire, dadurch, dass wir an Seminaren teilnehmen, wana tozali koyoka denn da hören wir, mpe kondima na biso ezali kosala nini, ezali kokolisama. und was bewirkt es für unseren Glauben? Unser Glaube wächst dadurch. Awa toza na likambo ya koyeba Yesu malamu Hier geht es darum, Jesus besser kennenzulernen mpe likambo ya kondima na biso. und um die Sache unseres Glaubens. Ntango oyo oyebi Nzambe alola Dann, wenn du den Herrn des mpe Himmels kennst kondima ekutani katikati na yo, und der Glaube sich in dir befindet, ntango yo kosenga dann, wenn du um etwas bittest, yango ekopesamela yo. dann wird es dir gegeben. Libota na Nzambe, haleluya. Amen. Nzambe na biso azali Nzambe ya bomoi. Unser Herr ist der lebendige Yesu Herr. Kristo azali Nzambe na bomoi. Jesus Christus ist der lebendige Herr. Soki bango baeshuwaki, Wenn sie gescheitert sind, ngai na yo tokoeshuwe te. du und ich, wir werden nicht Po ete scheitern. Yesu Kristo azali kati na biso na lisungi ya molimo mosantu. Denn Jesus Christus Yesu Kristo azali kati na biso ye molimo mosantu. Jesus Po ete ye alobi ete ye akotika biso ntango moko te. Denn er hat gesagt, er wird uns Azali na keine biso Zeit lassen. ntango nyonso kino na suka na ekeke. Amen. Ezali makomi na Yahwe na mokolo